Likita lya Conseil ya securite lelo mpo na matata na Somalie. Grande-Bretagne nde ebengisi yango nsima na bayi opposition ya Somalie kosakola ete president Abdoulaye Mohamed azali lisusu na mpifo ya kovanda na bokonzi te. Mampinga makebisi bituluku bizali kokita o balabala mpo na kotelemela basoda baye babotolaki bokonzi le 1er février eleki na Birmanie. Mobeko ya basoda to loi martiale motiami na bingumba mingi ya mboka. UNC lisanga lya politiki lya Vital Kamerhe libengisi balandi ba yango na losambo le 13 février na mboka mobimba yambo na bozongeli bwa bosambisami bwa ye le 15 février. Vital Kamerhe akatelamaki mibu 20 ya boloko bakisa na 10 ya bopekisami makoki ma politiki nsima na kokweyisama na likambo na bosambisami bwa yambo na sanza ya sambo 2020. Batambwisi mituka babale ya polisi ya kala, adjudant Hergy Lilunga na Alain Longwa Kayeye, batatoli na VOA Lingala ete bazalaki banzeneneke tango mobundi ya makoki ma bomoto Floribert Chebeya na mosungi wa ye Fidel Bazana babomamaki na bapolisie basusu na kofinama na kingo kati na mituka bazalaki kokumba. Batatoli ete nzoto ya Fidel Bazana ekundamaki na eteni ya mabele ya mokonzi moko ya mampinga na mitendi koleka mibu zomi.